La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Salut, bonjour la famille, Mbote Bandeko Bolandara Irsi Botelwa TV. Bonjour, bonsoir, yango vraiment boyebi et dépendaka na Ero Kolanda Biso. Donc na Ero Kolanda Irsi Botelwa TV, yondo koyeba okozwa bonjour, tope okozwa bonsoir. Bande onanga naza mposa bota gelenga femme Tamar s'il vous plaît, sur les mutu. Oh vraiment aux approches topé oyebi vraiment femme Tamar très bien. Naza pour ça, vous partagez la vidéo oyo na femme Tamar. S'il vous plaît, vous sunganga, vous partagez la vidéo oyo et comment et pas ya maman na biso femme Tamar pour yende tozolobila awa. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu, mbote na bandeko tout au Bolanda Irsi Botelwa TV. Car boyebi a tulubaka bonjour bonsoir yango vraiment et dépendara na Ero Kolanda biso. Bonjour, bonsoir, yango dépendara na Ero Kolanda biso donc na Ero Kolanda Irsi Botelwa TV yondo koyeba okozwa bonjour tope okozwa na yo bonsoir. Bandeko, pourquoi toye kolobela likamba femme Tamar? En tout cas, makambo eza ebele ya kolobela. Makambo eza vraiment tellement ebele ya kolobela yango na préféré bota gelenga femme Tamar s'il vous plaît B50 la mignonne. Tindela femme Tamar vidéo ou en tout cas botinde la femme Tamar lien oyo. Bandeko bonne année na bino nyonso, bonne année de partout au bozali, bandeko bo soutenir biso na ba partage, bandeko bo soutenir biso vraiment na ba abonnement, na ba j'aime, nzamba lola pambola bino, boza tellement ebele au bolingara ya bino Irsi Botelwa TV. Boza tellement ebele au bo soutenir ka vraiment ya bino Irsi Botelwa TV. Alors bandeko nanga nzamba lola a pambola bino isika nyonso bozali. Si c'est la première fois que au poti na chaîne na biso, a tulubara toujours abonnez-vous, commentez, likez. Et quand vous abonnez, n'oubliez pas d'activer la cloche des notifications. Bande kotobetaka vraiment c'était pour la cloche de notification parce que ceux qui ont activé la cloche de notification et au pesayo assez tant que tu sous la vidéo na biso prochainement okozala notifier okozala notification ici kanyonso okozala. Yango bomoni tobetaka vraiment c'était il faut activer la cloche des notifications. Alors ndeko koti tango activer cloche de notification s'il vous plaît la famille mais ka ko partager biso na bandeko nyonso donc partager na Facebook, partager na WhatsApp et puis partager na Messenger. La famille mukili eza mabe. Tant tolobaka mukili eza mabe, mukili vraiment eza mabe. Lelo nazomona na TikTok surtout ba makambo ebimi ebele pour na femme Tamar. Nalobela na bandeko bozalaka o bokotaka okoti olandi histoire te directement oye kotia na ba commentaire. To na posa ba commentaire a bateau mitu esala. To na posa ba commentaire ya bateau ba yebi ko réfléchir. To na posa ya ba commentaire ya bazoba te.
tona posa ya ba commentaire ya bazoba te o bakotaka akoti alandi te bolobela nini ayebi te bolobela nini directement akoti po afinga. S'il vous plaît la famille azoba zalaka te na Ursule Botelwa TV zoba zalaka te. Alors toza na posa ya commentaire ya bazoba te. Toye kosala analyse lokola bana nzambe. Toye kolobela likambo femme Tamar lokola bana nzambe. Yango bomoni déjà ne bandeli nanga na bisa bino botagelenga femme Tamar po ya koloba eza vraiment ebele. Bandeko, élévation ezaka facilité. Femme Tamar, élévation eza facilité. Na moni esika moko na page moko na TikTok bazo koma trop pona koluka ko salir réputation ya femme Tamar. Pona nga na omona ngo eloko asika te parce que message oyo ebima depuis longtemps. Depuis longtemps message ebima ke femme Tamar batu bakoluka ko salir réputation na ye, batu bakoluka ko humilier ye na ba façon tout. Eza message moko oyo ebima ki déjà avant kuta za la consacrer. Avant ba consacrer comme pasteur, eza na ba message ici ebimaki. Bandeko na lobela dévolé. Bomonde na ko lobela likaba femme Tamar. En tout cas so koti zala penza kimia ko bimate zala wana tina suka zo pena kiti vanda. To sala analyse ya batamayele nangana yo. Tozwi makambo yo na yebite soki bokokoka kotanga ngo na musika na yebite. Peut-être nande na tieli téléphone e monsieur ko bimi baluka mena rozwango na kozuma ngo na otiela bino mupanzi ya video nanga po bozwa quand même temps ya kotanga ngo. Bakomi nini? Jimmy Kalamatin wana za kombo ya mobali ya femme Tamar. Nabila Jael alias Tamar wana za kombo ya mama na biso Tamar Bila Jael. Botika kokosa corps du Christ. Yebisa papa atika kokende komela diamba. Bolanda. Bakomi atika kokende komela na référence rond-point Luputa. Na simawana et puis atika kindumba. Peuple congolais a luka na façon nyonso. Oba luka ba déstabiliser couple ya maman na biso femme Tamar. Bomoni likambo yo ekomelaka Deborah Lukalu. Congolais ana motema malamu te. Étoile ya batu mususu etufaka batu mususu. Bolimbisi la famille. Na labade koloba. Bomoni makambo oyo eza makambo oyo ekomelaka mama Deborah Lukalu. Étoile ya batu mususu e dérangeaka ba Congolais. Congolais ana niveau mutema mabe bokoki ko imaginer te. Femme Tamar. Naya na lobela na mama Tamar mukie. Mama, ozana don nzamba pesi. Pour moi, ba message e bandi ko bima pona mobali na yo. Tope pona yo moko. Batu de pasteur moko alobaka na déjà likambo na ebite soki oko se rappeler. Eza na pasteur moko a prophétisera pona yo. Ayebisaka o déjà ke étoile na yo batu ba oluka ko menacer yango. Mutu nyonso soka bandi ministère na ye. Soki asangisi yango kaka na réseaux sociaux. Diable atelemaka. Bonzimelanga, diable atelemaka. Femme Tamar opambolaka biso na ba video na yo. Femme Tamar opambolaka biso na mateya. Opambolaka biso na banzembo. Na jardin botanique opambolaka ebele. Nga nazana na Congo te. Mais chaque fois bokotaka nini live nazalaka depuis ebandeli tisuka pour la gloire du Seigneur. À travers ma prédication na yo, bato ebele ba bongola motema. À travers ma prédication na yo, bato ebele batika mamba ko poster sur les réseaux sociaux.
personnellement nga so natika koposte bafoto na nga ya bana ya libala ya mobali na réseaux sociaux ezala na mateya moko uta koteya oyo olobaka ke mutu nyonso tosepela na lipamboli na ye mateya wana ekotanga oteyaka bien wana don oyo nzambe apesi yo conseil na kopesa femme Tamar bima na réseaux sociaux na bafitilité vanda na réseaux sociaux beaucoup plus na mateya vanda na réseaux sociaux beaucoup plus na balive nosalaka ya jardin dedans vanda na réseaux sociaux beaucoup plus na balive nosalaka ya prière femme Tamar bima na bémission mama tolinga yo mingi twana posa te lobi baluka bacreye eloko moko batia na internet oyo esala soni tolingi te likambo ekomela Deborah Lukalu twana posa te komela yo peuple congolais motema mabe orke luka crée ti omona bayo obimisa eloko moko oyo peut-être eluka ekitisa ministère na yo. S'il vous plaît maman, s'il vous plaît, pour l'amour de Dieu, femme Tamar tobondeli yo bima na réseaux sociaux na makambo mususu tolingi yo mingi mama Tamar tolingaka yo mais peuple congolais ana motema mabe ana lisanga bato mususu bavandika po baluka kodestabilize yo ana lisanga bato mususu bavandika po baluka kokitisa yo likamba Deborah Lukalu ezalaka boye peuple congolais tanga mona komona Deborah Lukalu na réseaux sociaux Deborah Lukalu azalaki kaka mon mari azonga boye mon mari asala boye aposte congolais alukaki adestabilize ye si congolais aya kosala ngo mama Tamar tolinga yo so toyo olobela ngo te eza mabe tolinga te siko lobi kuna likambo eya eloko biso tolinga te pena lobi kuna tomona bavideo moko ebimi oyo bapibiyaki mutu oyo kutu mobala femme Tamar oyo kutu femme Tamar tolingi te silama na ona obonde kozala na réseaux sociaux yelaka biso baprédication yelaka biso baninyo balive ya baprière tomesana na yo bongo ato ekobeta vie privée na yo mpona koencourage bato mpona kotémoigne monene na nzambe eya na bakongolais misu mitu esalaka te eya na bakongolais misu motema mabe ekota bango ntina kati ntango yo obeta ozoya kobeta lisolo ya vie na yo ozoya kobeta oyo elekela yo na vie mutu le avanda azwa mayele tala mwa mwasi azalaki ndenge nini auti wapi nzambe alokoti ye wapi nzambe azwi ye banda wapi me mutu azoluka ndenge nini akovanda basensibilize mpona oluka okitisa yo femme Tamar si kosala balive ya bémission ebele fanda na okimia congolais ata lelo osali live émission lobi osali lobi kuna osali obeti lisolo ya vie na yo obandi kobeta de A à Z kaka lisolo ya vie na yo wana yango kongola koluka zwa abongola ngo na bandenge na ye kaka lisolo ya vie na yo oyo kobeta kongola oluka zwa ngo abalola ngo abaloli yango apesi yango forme achange yango lisolo achange yango forme kongola motema mabe kala ntango femme Tamar nzambe elevaki ye nanu te babiloko ezalaki te femme Tamar ntango azalaki na ye kaka na baveye na ye na bangomba azoluka eloko peuple congolais ayebaka te bomoni nzambe oyo tolukaka na nkuku apambolaka na puasa mwa mwasana banda omata bagene abanda osala bagene abanda omata bamangengenge lelo ta banda okeba luzizila na kale ezwi ye temps
po nzamba ya kotombola ye ndenge akomi boye namoni ba video moko esirkule aosambela mama moko ya longoli babijou apesi ye ezwi etan eza mpona baventure te mais lelo peuple congolais bozwi obimisa kindumba ya mobali na yo le passé ne revient jamais soki ezalaki seke ezalaki na le passé etikali na le passé tozalaka motema malamu bandeko na nga lelo tokoma bapase ya bato tokoma kokanga yango bato na nzoto bozoditama bato bapase na bango na nzoto mutu soki abongoli motema mutu soki ayambi nzambe mutu soki akomi asokolami kati na nkolo yebake masumu na nyonso ya kala elimbisami toza na temps te ya kotangelaka bato lisusu bapase po le passé ne revient jamais toza na temps wana te mutu aye koplibie oyo aye kokoma makambo nyonso na batiktok oyo aye koplibie lisolo mpona femme tama bokeye na page ya eyinda kaka eza page ni eyinda boza nalakisa bino po bino bozala temba ata toloba makambo malamu boyaka kaka kofinga bokoyaka na commentaire bobandi kofinga page yango na page ya eyinda kaka bomoni yango oyo na page ya eyinda kaka yango femme tama yoyo na si bokeye na page ya eyinda kaka botanga makambo ekoma makuna eza na tiktok toza mitema malamu tolukaka te kodemere na motema mabe mwa mwasi azobuka mbuma losambo na ye azobuka mbuma bajene na ye abuka mbuma losambo ayembango ye moko nabika mbuma losambo nanga nabika mbuma azobika mbuma losambo ne azobuka bafruit alonaki bomoni femme tamar alona ekomi temps ya obuka ale bata misala mabe boli bobima botya botelemisa baminduki bobima bobanda kolobela ye boli bobima boluka bocreye eloko mo mpona mobali na ye alors femme tamar zala prudente mama tikana koya kolobela bavi na yo mama tikana koleka na baémission ebele oyo komosala peuple congolais alingani bongo te motema mabe oyo eza na bakongolais bandoki tolingaka bongo te yango omoni bazoya balingi babanda koya koluka makambo ti bakitisa yo na buzobo ekomela Debora Lukalu oyo basala Debora Lukalu tolingi te ekoma epa na yo mama tolingi te oza na yo oblige te ya koya korepondaka makambo nyonso femme tama asalaka video moko na mama Miss Manyanga abanda olakisaka asake lipapa na ngai ya musuni ezaki nango mpona ngai namona na ngai oka loisir ezaki nango video moko boye bozela nalukela bino yango na compte na ye namonaka yango grave te mais à partir ya video wana elukele makambo video wana salaka kaka video wana elukele kaka video wana nde eye kolamusa nyonso oyo jana luka yango soki na omona yango voilà video yango oyo bolanda yango moi mélange à moi banga moyo na bandal moi naza na moi makosi naza na moi naza match nga naza na moi ne so ba ngoni naza mama kelele donc moi naza avantage surtout qu'il y a une boutique, magasin, soit soumis on a bakuli à boutique, oh, t'es manière à changer. Robot, c'est bon. Mais je vois non, changé, des jours à nous changer parce que regardez-moi, voyage au dollar de l'ambal, on te connaît qui a changé.
C'est pour dire la vérité a changé, bien aimé. Zala lipamboli, pembe nyandeko, nzambacho pembe. Tokotama ya kokukate. D'une manière, d'une autre, ndeko aza pembe na yo peut copier quelque chose de meilleur en toi. Alors ne critique pas, conseille, parle à l'autre avec beaucoup d'amour. Monde tozokende monde à vitesse ya réseaux sociaux oyo sunga moninga dans toute humilité. Ngai soki boseki sandal nanga bokosi naza na expérience sandal nanga oyo voilà boboni parti yango eza saki ngai nayebi yango te ngai azalaka bien ngai alata oyo namoni oza bandami ngai oyo ezipaka nzoto nde nalataka bandeko nasi bomoni boyoki mpe bomoni video oyo natieli bino. Problème ebimaki wapi kaka ntango femme Tamar alobi oyo eza bandal ntango alobaki ke nakola na bandal tandis ke bato bayebi ke femme Tamar abetaka mingi lisolo ya kisenso. Femme Tamar avanda na kisenso 2 ans 2 ans ya pamba après ya kozonga bandal mais kaka parti wana nde créele oyo ekomi lelo na réseaux sociaux. Kaka likambo wana nde bomoni lelo ebotela mama femme Tamar ba problème. Nde bomoni lelo ebotela ye ba makambo ebele. Nde bomoni lelo elukela ye ba makambo ebele. Ba live na ya zokotaka air nyonso ya encourager bato. Na ndenga ya kokota live po aya ko défendre bato balobaki na video oyo. Video oyo na tieli bio na sisi yango kutu tina suka te video oyo video oyo abanda olakisa sapato asake asalaki yango na ndenge mwa baventure. Mais ntango bato bafingi ntango bato balobi ebele femme Tamar ayaki koexplike pourquoi mikolo euti koleka bato balobaka nini ke femme Tamar ne Miss Manyanga baloba na lisu te. Alors abimaki na réseaux sociaux po aya koexplike bato ndenge likambo yango ndenge bato bazolobela na nde likambo yango ndenge ezokendele. Mais peuple congolais motema mabe comme alingaka bolamu te alingaka te moto ya kobeta lisolo nde bomoni bakomi kokreele ye mobali na o mobulu mobali na obengana leki no vero na ndako po anini boye botika mwana mwasi ya bato toza na saison na ye abika mbuma losambo na ye botika asalela saison na ye bino bamama mikolo bapapa mikolo oyo bovandela ya TikTok tongo tipokwa mutu na mutu ana pase na ye mutu na mutu ana lisolo na ye ya kobeta mutu moko apekisi biso nyonso to bandoselela nzambe aza te so omoni étoile na ye ezokoetufe yo mama simba bible matama ngenge ekoma lokola ezwa mikro banda koyemba botika mo botikaka eza kitoko te totika mwana mwasi bato aosalela nzambe azala mabe azala muta masumu azala soki ndenge nini bible yango moko tozoloba ne juge point to juge basala nzambe te bafoto na ye ntango bapakolaka ye mafuta toyaka te ka ntango akomokende poto kwenda futuka nde boliboya eza kitoko te. Alors bandeko nanga bopuselanga video oyo ekomela femme Tamar conseil nange eza mama Tamar soko kosilama na réseaux sociaux ezala mpona baveye banini bamontagne ya prière oyo osalelaka biso ezala mpona baprière apokwa ezala mpona balive akobondela kokende lisusu na baémission ya bato te oke kobetaka bavi na yo oke kolobaka peuple congolais azotraduire yango na ndenge na ye obeteli biso da bahistoire vi na yo ebele ekoki epesi biso misu mayele soki bazozwa mayele te biso misusu bata mayele epesi biso mayele. Alors ce n'est pas le moment ya koya na internet mpona obetaka lisusu bahistoire ya vi na yo po ezopesa bato ebele kanda. Alors zala concentré zala focalisé na musala oyo nzambe atindi yo oya kosala
olakisa biso perike, olakisa biso lipapa, olakisa biso soki nini toza na besoin nango te. Peuple congolais azomata motema mabe mpo na yo, toboyi lobi baya kopiblie mobali na yo balukela ye batindele demo moko boye mpoka baya kopiblie mpo réseau sociaux eza na makambo ebele, alors tolingi yango te. Mama soki oza na suki na yo ya sika otie, olati elamba na yo ya sika otie, me koya nango teke na réseau sociaux bomonaki boye po peuple congolais tosalisi ye baventure ayebaka ni baventure te. Na bandi nyonso nazalaki nango ya koloba yango wana. En tout cas mama Tamar, protéger foyer na yo, bakisa lisusu mata na mozindo lisusu ya prière. Ndenge okomi kote ya tina babostra, yebake bandoki baosepela te. Mingi kaka na ka na bino na ba génération na bino ba musique. Mingi na ka na bino ba pasteur, surtout ba pasteur à Congo. Toyebi baziziki ya mbi bantima kantima ngaye ko ba Congo baloba mitema ya mabe bankanga ntima baza ebele na ba pasteur ya mboka na biso mitema mabe ya ba congolais ya ba mingi na basala nzambe eza kitoko te. Alors mama Tamar, nzambe tanga azoko élever, nzambe tanga azoko matisa yo, mata na vie de prière, mata na charisme, mata na nyonso et aux malamu mingi. Merci na babone tout au bolingaka ya bino Ursule Botelwa TV. Nzamba lola pambola bino esika nyonso bozali ba meilleur ve nanga na batu nyonso vraiment au bolandaka biso. Bonne année à tous les abonnés de Ursule Botelwa TV. Partagez biso, partagez vraiment na Facebook, partagez na WhatsApp, partagez na Messenger, mais quand partagez partout, nzamba bomo nzamba lola auto sambelaka ako pambola yo. Aimez vidéo et aux amalamu mingi ndeko misana ko finga tokota 2025 yom tozaka na bizela ko commenter ko finga na se tokota 2025 bongo la pe motema et aux amalamu. Tukutani à la prochaine occasion. Bisous. Bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.